Balobi esika ya ba plenya soki ozali plenyanga esika ba kondi omone ba kondi esika ba papa bazali kuna komanda bondi mapinga seke bien toujours à côté du chef ouais na kati ya makala oyo burukumesre ouais wana ba kondi ba koti wana ba zuzi présence ya ba zuzi. Merci. Tribunal, il faut que se constitue partie civile. Il faut que vous signiez un bongo. Il faut un bongo. Hein? Frère à consignation. Alors, si vous foutez, il y a déjà payé. Il faut que vous foutez à 2007. Par conséquent, monsieur le président, c'est un village d'âge. Vous avez 25 ans. Je l'appelle mon frère. Il est à côté de moi, devant moi. Azou les canamènes, Azou le pas. Aoutigo, le psa la bagarre, on va se la ganache. Devant ma parcelle, devant ma parcelle, devant ma maison. La boutou n'a rien, il y a un tassalaki, événement. Le matin, devant ma porte, il y a mon attaque. L'audience publique du tribunal de grande distance de Kinshasa Kadamo, siégeant en matière des procédures de franquance. Olobi OPJ. OPJ a pesa ki okombo na occasion nini. Na kanisi le olobi tango bakanga ayo tuinga na kombo eshinga. Soyo kana. Ah, isa ke se obinga bato ba dubite bango ba zongi kuluna. Yaka ko se presente. Merci, c'est la justice qui élève une nation. Donc cela veut dire tango bakondi balobi. C'est que Mbebe Yali, au bango bamoni, au bano batika libazwa mayele, parce que totei, bana bazo yokate, à l'état te ya bango, bongo tosani malgré pas ses ans à motema, parce que babano tofandagi na bango, pas ses alime, tolo banini, pour mibe kwe kati, au batika li, bazwa mayele, bazonga na bandako, bayo kola misala. Donc vraiment merci. Parade monene selemaki awa tozali na yolo na terrain kamina plus précisément na komi na kalamu esika wapi major mado akumbela ramasolo yango ndenge zalaka pona kotia sécurité bakoto yo nyoso parce que population bazali kolela mingi na likambo o etali kuluna tina nini a invité ki bourgmestre ba chef de rue ba chef ba quartier population nyoso ba ya koyoka ba mot d'ordre pe ba injonction o ko pesama pona ko éradiquer likambo o ya kuluna awa na yolo surtout que na mikolo o ele kaki to la kisa kibino ndenge bakangaki ba kuluna ya yolo nord na yolo sud o yo bazali ko sala makambu ya soni bazali ko nyoko la population na ndenge ya deux fois te boyo ka ndenge Yemoko Major Mado ndenge apese la ki. Lo ya lelo komisari ya yolo tolenge la ki po na parade ya lelo. To sali parade oyo esika oyo pamba te po to yebike mikolo oyo mai eza koningana a secteur nord ya yolo. Mai eza koningana makasi. Kota mukolo tokoya ekoyeba na te kozala kwa mwana Yesu azozonga. Tokokoto na mapangu de porte à porte
pona ko lukabana na bino ngonga ya ngoyo bugumeso pe ya komina kalamu azanga ki malobate boyoka ndenga lobaki luna o bali kotika te l'état alembaka te. En tout cas, na remercie l'équipe Nayo Mobimba. On est ensemble. Donc continuer pour réaliser vision et chef de l'État. Ma action, les amis balé à Makas. Assainissement na insécurité. Na souka nango, major Mado a pesé numéro na ye na bana nyoso ya yolo po ba travailler et longona la police soki omoni bambu mama be belela surtout pe lisusu na ba parents yo obomba ka mwana mabe na ndaku na yo ba sengi na bango ba kende ko dénoncer na souci to ezali pembeni sinon te soki ba kangi mwana ba zo kangana para na ye population se pele ki makasi ya boye ndenge zalaka eza ko sala kitoko makasi. Tout ça comme on a que ordre ya général Sylvano Kasongo, commissaire professionnel ya ville à Kinshasa, a zali pena ba poulet na ye, hoyo baso Rolanda, ligne de conduite pour na kotia sécurité na kati ya ville ya Kinshasa. Boy, kitoko. Elenge mwasi oyo bozali komona na bilili azaka kana 16 ans. Cet garçon ba violeye likambu ya boye epesi pasi makasi awa tozali na komina limete précisément na quartier Mombele et sika wapi jeune fille oyo afandaka. Moko na ba cet garçon oyo azalaka kolinga linga ye ye aboya kana ye na ngonga 19h elongo na camarade na ye ya mwasi bazali na bango kotambola ndeko mobali oyo na ba camarade na ye 6 bango nyoso baza ba kuluna ba trouvé que loko les a quoi moma oporté basa la bango jolongo ba kutana na ba fi oyo ba kanga bango ba mema bango na place isolée ba sali bango makambo mabe makambo ya soni bino moko boyo kanenge ba lobby batika ki lesse ali te oyibika ka bana soki baninga bazokene amoko kolanda baninga ki otika bango akio sala ni ninga ngene ko tika baninga bana na nzoka bakanda o esikomi deuxième fois bana na basali loko bana liboso basalaka bakimi na bango ka bongo. So oya tu roto nga na ye leki na ye ya mwasi mwana na nga alobi ah mama ba viole ya ya epa 7 personnes na landi na luka mwana na kubanga ebi ke mse mama kanginga akobeta nga ye mwana sala nini akimi meto che volonté take mama zana susia mwana na kenda kaka na landi mwana bakangie tuweko ya na ye totunie nda tangi bakomba batu wana. Ne ba est le kola ba papa na biso bazabo ba yango ba yakana une intervention sans bongo. Ba yakana nuba ye balikambo eza nini après mbongo ba holanda na sima. Nde ba yaki basale linga pe intervention. Mama be, ko bebi sabana ba ninga bo epo anini ba kende moto bona ba ngote. Bana oyo na vandi lelo na tongo. Na zana ba victime e ba pota ba le reste ba na prison. Ba pota na zona ka équipe oyo. Na dosé ya ba blessure e makasi. Bah, toujours à la prison. Naye kozonga na vandi lelo à partir 11h naye komona victime maman na biso au Sandra ayo koma paranga papa moi na basimi ya bonini violé ya cette personne la biso et ça le cola viol ya cette personne mususu au bato za na prison total. Alors ngai na biso ba soka édition réquisition ya bango basambi sa bango nga sa musala. Makambo boye o parler ezali ko senga na justice congolaise asala musala lolenge elongobani po ezala leçon na bande ko msusu o batikali bango ba soka plaisir ya ko sala bana batu mabe surtout que trois congolais ezali ko beta sete makasi na likambo o etali viol po boye o kosamba ko tout temps direct makala eza ko zela yo po olapa ko bebisa ba fille ya ba jeune fille ya batu ezali kitoko te boye atabino moko tolo bato tolo bate ah. Qui a dit? Ah, on a pété un bâtard.